bonjour la famille j espère que vous alei bien safi imbout du temps tozamonana te vous resever dejà baraison topesaka toujours mais cest toujours bien kozongaka na bavideo koyaka kosalaka mwa oyebi kaka ndenge masolo ekendaka sino biso to sante eza bien J'espère que Santé Nayo bien à Palin. Beaucoup de gens critiquent mais n pas quelque chose de positif. Tu sais, critiquer quelqu'un peut être facile, mais si porter, par surpasser cette personne en faisant. Mais nécessite du travail et de la détermination et un engagement envers l'amélioration. Beaucoup de gens ont dit que ça la été critique ou bien autocritique, mais ils ont amené l'amélioration ou bien vraiment engagé. Je voulais parler de quoi Je voulais parler à Fabregas. Tu sais, Fabregas a vraiment critique, mais ça a été autocritique. Pour vous remarquer, il y a un langage qui est un peu, un langage MP, comment dirais

mi asali effort alakisi biso esprit mope ndenge esprit mope ekendaki ozomoni esprit mope ekendaki mai komportema na ye naza kodefinir yango boyeercerci jevi la présence de mon frère ekwaliere ekwali mama bango penda bazali parmi bat oyo bapesaki iscance de le premier tour On a pas pu faire l'album d'amour à amour. Quand j'ai commencé à réaliser cet album, amour, amour, C'est un bon, bon, bon. frère, on a été ensemble dans un film. C'est notre vieux Fali Makuta et Fali le Petite Aval Fali de part pardon C'est notre vieux Fali Makuta et Fali le Petite Aval Fali de part pardon C'est notre vieux Fali Makuta et Fali le Petite Aval Fali de part pardon On a commencé ensemble Bon, c'est un grand frère, pas de de respect. On a commencé ensemble à victime, Donc, quand on le quittait, je suis parti d'Awengé. Et j'en suis fier d'avoir fait ce parcours-là. Et quand je suis parti d'Awengé. C'est là où j'ai appris le métier, les rois de la forêt. Merci encore une fois pour tout. Pour tout, pardon. Et on a Franchement, je suis préoccupé par le comportement de FAPEGAS qui semble adopter une attitude contradictoire envers d'autres artistes comme Fali, Poupa et Robin Ses actions telles que demander pardon à Fali puis s'engager dans des conflits publics envers d'autres artistes soulèvent des questions sur sa sincérité et son intégrité. Il est important d'examiner de près cette dualité entre son image Public et son comportement kendak il faut tout l'effort, il faut vraiment tout ça l'effort. comportement public n'a na image publiq ardon na comportema na ye imae publi naye e, e mokoeaparetaka lokola moto moko ya bien image oyo azalinga pesa aluka pe aluka pe, alu pe nabatu, e. Me, na bato azala boye mai bandeko naye bamasanioyo bafandaka ne mingi so tolandi badiscour ba, na bango balobaka kewaboyo azaoomb alobagoaaaaol

na ye moko animatere baza kbebisa nkombo ya patron na ye ya kala ilfoi iloba neta na litoi me rier mei tala yeroni pibliki sikol wana eninine polemique ekota polemique ekota antreneni banda tusa so k otali comportemat n eza bacomportemat malamu te me sikoyo tokenda kae na ngamba communaté communaté na biso bakomona biloko yaboye bakoreproshe fabrikasi na rien bakolobela ye te akozala toujours mosantu mpo aza mwana wongi pobanawinge banawinge ata basali mabe ata bafingi a anini bango bazalaka yabatabie eza lokola ya f afinga bato blm afingafa dalabo lelo eza ba, kosouffrir msik sano e e eza kosouffrire fabrikas azobetababiloko wana baproducter bazate baproducter baza te or oh, so tutani ndenge makambo ya e miziki ezokende e lelo ndenge makambo ya busines ya miziki ezo kokende lelo motu oyo asimbi embleme ya miziki se fali ipupa efali ipupa lelo soka alobi acha karnet na ye anger abandaa kosala baproduction eyo akokomela baminiscien mosusu ke azozwaa baminisie mosusu te mpo na amanka ya ba respect mpo na faso ba na bango ndenge nini bazalaka bango lisusu bakokoma kolela leka tozomona makambo oyo ezoleka a atina kati ya abidjan na, na côte d'ivoire tozomona le bordeau ndenge nini aza kosanflame na asalfo mpo na nini asarfois a komona leborde ke mwana oyo azali yamaka yanga ba respect aza na respect na nga te aza na respect na bato te aza mwana moko biloba aloba alobaka di nimportequoi epai nyonso alinga aloba likambo aye koloba kaka bamanke ya li, ba respect wana epusaka batu bakima mosika na yo bapesa yo baconstate miziki na biso lelo eza kosufeyi tozal na bezoin quadmeme na bato oyo bakoki kozala liboso batelemisa batambolisa miziki oyo moto akoko kotambwlisa go kaka fali tto semimache le mote moto oyo azali na quak lelo sefali alors yo bino ba baza kolinga komanke respect soki bacha yo bouton ntango bakotia yo bouton ntango bato naye bako atake ekomi mabe to kena toye na anglais mosusu na angleis mosus ezali ke bato bane koloba na, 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 na elshwjelshow uh, mafinga jelshow alingi koloba na bato afingaka boye nabo bu

ye mongufu abikasekimokoaki na biloko moko alobaki yo update te musique echange batu fo ba update batu fo bacabakoma na mise au jour sikoy misse aujour ye aza kocha alinga azala misse jour ya mafinga obie mise au jour vrament na ndenge masolo ezakokene

ozomona niveau nyonso wana so okena suka masusolo oolobaki okotalaki ce diwenge mozika mesome bata jalu bata keto bata doze omoni paite ozokene sisa

Euh, bina file oh, aza so na raison totalciaki video moko awnatoi biafile amn binafile aza manke fabrikas barespect i amni bat ebele barproche binfl rlité sooka ndenge masoloekeebe ndengemaslokabiflaza na ne, isoil azana riso yakomankaka barespect ba epa ya fabrikas mpo fabrias aza moto bakoorespecte te epesi nga mpasi epesi mawa me eza kaka mokili eresema efali pe arepond na ye te efalpeyemaabo tm nayebike bawario naye basepeli te bawario naye bakosilika bawario nye bakoloba sekinepa bieomona sekinepa bien bo fabrigas oza na mato ya koyoka oyoka tokomi na suka a emissio na biso